Le sport en général et le football en particulier, de plus en plus, amènent les Congolais à commencer à se fier à d'autres dieux, certainement au dieu du ballon rond, qui, faut-il le dire, jusqu'ici n'a pas encore de nom. L'on parle de Roi Pelé, Don Nascimento que vous connaissez, Jeff Kibonge, seigneur, Kakoko et Tepe, dieu du ballon, ainsi de suite, ils sont nombreux. De là, il y a la célébrité et la victoire. À l'allure où vont les choses laisse croire évidemment aux pouvoirs invisibles. Aujourd'hui que le football occupe une place au soleil sur le plan planétaire, il y a lieu de dire qu'il y a des sacrifices visibles boutiqués à partir du noir. Alors pour cette émission parallèle, je reçois quelqu'un pour la toute première fois que vous allez vivre dans ce parallèle. Il s'agit de Monsieur Valentin Moulongoy, Ya Santé pour les intimes. Il est président de la fondation Ya Santé Moulongoy, ONG ASBL Foya Sam. Mais cette émission... grand mécène de la jeunesse et du sport. On va venir. Voilà. Et président d'Alésie les Léopards. Voilà, donc président d'Alésie les Léopards, un grand mécène, spécialement cette émission pour la compréhension de tous les peuples congolais, hein, quinois principalement. Nous allons la faire en lingala pour Nabino Baimboka, Bokoka Kososola, ko comprendre en gros. Madame, Ya Santé mbote na yo. Mbote papa. Nzoto makasi. Makasi. Ah, namoni yango za pe bonzenga. Ouais, bonzenga zali. Ok. Voilà, Ya Santé. Mutuna nanga ya liboso. Tout d'abord, boyeye la monakati ya eteni na biso yo ya émission ya boyebi. Vraiment totondi botondi ezalaki petete ndenge balobaka pona kozwa yo, mais nzambe asali que tokutani na yo tosolola. Alors, ozali babengaka mécène ya football. Mais balobi na modèle lisano ya ndembo ezali kotambola mingi totamboli na kati ya Kinshasa, toza kotala pe na bilili ya mikili bisika masano ya ndembo ezali kobetama. Mais surtout na kati ya Kinshasa balobi te lisano ya ndembo ekomi na bosatana. Yo ozali mozalisi ya masano. Yo lobini nesika wana. Ngai, c'est trop dire pour qualifier cela dans ce sens-là, mais sauf dans le football, ils ont un mécanisme nango, ils ont un secret nango. Puisque avant toute chose, il faut oui baper balai, même ceux qui makanisi ya kolobake kisatana eza na kati ngana kolobate eza kisatana te ngana kolobake eza ba renforcement ya mécanisme mususu eza na kati ya réussite ya football, puisque lelo yo na monde ya biso batu mwindu tokoloba kisatana, mais na ba football européen. Par exemple, à l'époque, je me rappelle bien Barcelone a betaki finale moko boya na équipe ya Italie. Alors tokaka bazwaka photo ya Messi ba meme yango na cimetière, ba komaka même na ba journaux
bazui photo ya Messi bake nango basali boy effectivement pe Messi na match wana esimbaka te soki na équipe nationale Argentine ou bien na Barcelone mais wana boko benga ngo nini boko benga ngo ki satana ou bien boko benga nini alors que Messi c'est le meilleur joueur alors boko benga nani donc na football congolais mabena biso ezali nde boye totiaka nde biloko mosusu ya koloba ke toganye lelo 3-0 o nganga asalaki toganye 3-0 mais il faut qu'on se prépare quand même ata soki lelo okozala na eloko mosusu singa ou bien nini obi kokumba te neti nga par exemple nebi kokumba te nakende koluka kaka kisi yaka nakumba lelo esi na okumba biloko mosusu wana satan nini bon nebi ke nzambe aleki nyonso meme baoyo bakufa ntango toza kokota na banzela ya molili okoyoka te esprit oyo ekufa wata esprit nini koloba na yo boye totala nzambe onaninga bien esprit ekufa moto akufa akobima na nzoto ya moto azoloba ke tosenga na nzambe akosalisa donc il y a quelqu'un qui décide tout mais quand même diable alobaki ke nzambe ntango atindaka diable na mokili aza roi ya mokili boye c'est le diable qui est le roi botango diable wana bato wana bazokende kosenga ye bon eza force moko boye ya plus mais nga na okondima yango te lelo oyo puisque nasi na longwa na nzela wana mais kozali eloko mosusu bakopesa nzete oyo nzete kaka kamata mai wana sokola mai wana bosokoli ma bopakuli na makolo bopakuli bota soki kuna basalaki eloko boye nzete kaka matiti wana renforcement bakoko na biso mais siko biso kaka moko tozobenga yango satana mais soka ndeza biloko nzambe ye moko asala omoni par exemple balingi basalela yo par exemple kobuka yo makolo meme fétiche mosusu ezalaka ya paralysie kobuka makolo mais kozali nzete oyo nzambe asala oyo bamindele bakamati nzete wana eza comprime soki oza paralysie nini bapesi batransforme yango bati comprime na ezili na bango omeli yango obiki mais na pouvoir ya biso bato mwindu kamataka nzete wana kamata matiti wana pakula soki basili oyo eloko ya mabe na nzela pakula kota na nini ate eloko moko te okomela pembeni na yo te mais olobi satana nde wana nga naza contre na makambo mosusu biso bato mwindu tozoloba oyo ya biso pouvoir na biso tozongisa yango nsima mais pouvoir ya mundele comprimé ou bien tonga botiango liboso alors na place wana nde il faut koyeba ke eloko mosusu eza satana te eloko mosusu ezali bosalisi ya donc accompagnement ya eloko oyo ozosala par exemple football en particulier batili yo kisi na nzela neti à l'époque bilima ebetaka contre Kano de Yaoundé balobi Kano de Yaoundé akota na bisi te na stade Tata Raphaël. On se rappelait, vous avez déjà mon colo. Mais si Kano de Yaoundé aye na mbwana ye na bisi na ye biso ba congolais to kotisi Kano de Yaoundé tina kati olia kotika atambula po iloko basalaki na stade na porte d'entrée et buka bango makolo. Mais ceux qui batili yo biloko wana ozana contre ya kubuka makolo wana sokoleka na yo mais ceux qui bakotaki na makolo banga bapola wana kubenga nini satana ba technique voilà les vrais mots à dire sont des techniques des mécanismes ya football hein ngana yebi ndenge wana mais oya okende sikoyo na ba cimetière ça c'est satanique c'est ça la différence vous allez technique mususu ezali kaka simple eza simple bon par exemple sikoyo passer aye kosambelela yo hein est-ce que passer tango asambeleli yo ok kobeta match nzambe oyo passer asengi nzambe akozala ya motu moko nzambe akozala mpona motu mosusu wana te aza mpona bato banso pourquoi sikoyo bino bokamati sikoyo ki pasteur donc kosambela boye sikoyo na bale donc nzambe azali mpona eza lokola yo ozali na bana na yo mibale hein bazobunda sikoyo mwana moko ozala pour mwana moko orke eloko ezali clair ke bala moko na bango aganye boye te sikoyo yo papa olobake oyo nde aganye ko abeta oyo apola ça ne sert à rien donc jusque nanga na kolobake eloko wana na tozokende na gauche tozokende na droite te ki satana ezali te mais soki okende na cimetière c'est satanique
mais oyo alosambo bakoko na biso baye basambeleli bino baza na pouvoir ya bokoko bokolobana ke bala pouvoir na bokoko eza kaka ki satan voilà mais oyo bapasere mosusu ndenge bazali bazokende na ki satan bazokende na basimetiere mais aye alati kaka elamba ya pembe alobi paster oyo ngai nzambe apesi bino bénédiction bokie boganye après lobi wana nde ya bien oyo ya bokoko oyo ntango mosusu ezali ya kisatan te eza ya cimetière te olobi wana ya mabe. C'est ça la différence. Alors il faut biso bato mwinde to réfléchir na place wana mais nayebi bien football ezalaka na baccompagnement mosusu technique neti nini oyo ozoloba wana puisque papa tomona makambo meme na sa diveme awa mais ntango oyoki par exemple njombo le soir bobeti etikali quelques minutes njombo le soir eye mais c'est-à-dire quoi ça nzombo yango ezalaka mbisi mpenza to eloko nini oyo bapesa kombo wana soki okutana na bango tuna bango bakoyebisa oyo eza nini yo koyeba bakombo na bango te pa tokende oluka bango non eza impossible mpo nayeba yango biso nyonso tolandaka mouvement oyo njombo le soir omona match ebetami ti mpe eza kosalema biso salama toyeba oyo njombo le soir toza kobenga petit toyeba qu'est-ce qu'il faisait etikali 2 minutes vekle bakopola te ati bo c'est quoi eza puissance bon puissance ezali na basorte ebele kozali puissance ya moto oyo apesalaka kombo ya njombo le soir wana ayebi secret ye nde ayebi secret ye ntango mosusu nde akoyebisa yo c'est quoi toyebi meme à l'époque ya baanglebert Mazembe papa Mazembe nete contre Africa Sport d'Abidjan awa na stade du 20 mai papa Mazembe asi apoli 1-0 na 90e minute Niaouré atibi awa na stade du 20 mai ça t'a fait à l'époque pas baye na bali na katikati Kalonzo Bridge Chinabu Bridge Kalonzo Kabeya Chocho Chinabu Bridge Kalonzo Chinabu Bridge Mark kuyana katikati kaka ndengo wana papa Kalonzo yako marqué Bridge be Kalonzo moto amakaki liboso après Nyembo Toyota ayeko raté bi et petit la poteau et calé une seconde match ici mais ce sont des miracles et yaka na hasard miracle wana à la traditionnelle à la bokoko to à la satana pas à la satane, je dis bien, à la Bukoko. Oui, balobaka, les kamamabele. Nanaka bien. Oui. Les kamamabele. Tant que les lakatolobi, lelo, tokomona, lelo, tokomona, les kamamabele. Les kamamabele, c'est-à-dire quoi? Mabele va qu'on a biso. Et vous yo, si qu'on le bi, mabele va qu'on a biso, le bi, mabele va qu'on a biso, c'est satane. On a des satanes. Hein, alors, différence c'est ça. Na lobi na oboye. Soko qui est na cimetière, ça c'est satanique. Mais ceux qui ont commis pesa na bukoko na yo, bakambu na yo, bakolo mabele bazali. Hein, boite. Bibi so peto okuba ba mikolo peto okufa lelo, bakobana, hein, koloba. Tokobi pe bakoko. Tokobi bakolo mboka, zamboka na biso. Yango na lobaka même parfois que ozala opposant, ozala majorité, ozala indépendant, mboka oyo za mboka na biso, tolinga mboka na biso. Il faut to pesa lokumu na mboka na biso. Bakoko na biso nde bazali bakolo mabele oyo. Tango bapesi mwana zwanguya gagner. Mais wana siko lobio satanique. Non, ce n'est pas ça. Sport nde na confirmer yo accompagnement moko ezalaka pona football. Toyebi ba muso baza kobeta babale abeti yoku. Attends à 40 mètres, à bien à 40 mètres. Papa, yo, même pas kutanga bakomo na bango, toyebi bango. Le fombote, même avant le fombo. Oui. Avant le fombo. Ah, papa, est-ce que yo, mon a miracle wana wapi? Non. Papa, non. Na lobi même abiso moko. Surtout le bien Mindele, bazo monango, oh, le meilleur joueur. Oh, Messi, oh, Ronaldo. Mais accompagnement ezali. Il faut boyer bakango. Na football, accompagnement ezali. Moto moko te oya contredire nga aya to fana biso mibale na télévision te na ko convaincre na ko biso ta l'accompagnement a ko convaincre nga te a ko regretter na ko loba na bino par exemple eloko moko na ko yebisa bino gardien moko de but ya équipe moko africaine ba ko beta na équipe na biso ya club awa na Congo démocratique to sali nyonso beta kita pouf azolongola kaka bale pouf azolongola bale kaka pouf azolongola ba moye bale kote zalaki te mais azwaki kake kala mingi te ça 2008 2009 2010 11 12 bon après kaki wana ziki si loboko na mobimba ziki na kati ya poto ba mini komi kobima ba ko remplacer ye
tant on va remplacer ye des trucs côté abi bon beaucoup bisa ngana no eloko ni nezala kiwana oka ke ona utaki wapi mécanisme était exemple musuna ko pesa bino Ali Abou Graïcha de la RAI Ismaïla de la RAI Atiaki Kazadi Robert meilleur gardien de but à l'époque 2 buts dans 2 minutes Tobangi ti aza ko comprendre tu étais Kalambay Paul à Koti après Ali Abou Graïcha Atiaki babité vous mona hein alors beaucoup le bani noana boro baké nini accompagnement za na football te accompagnement zali ba musu ba mona ka train zoya na ba vie na biso baza ko beta bala soka tire pouf ba gardien adverse ya Afrique baza ko mona train des akoya pour Akimi très bien moni Lyon Akimi ba les Koti on za ki nini mais on za ba accompagnement mais en toute chose ngana ko confirmer bino que accompagnement ezalaka mais nazali d'accord te na accompagnement satanique temulon nalingi na tuna lisusu boye sikoyo Bible tope maloba o ezali na kati ya Bible o babengi maloba ya Nzambe la parole de Dieu ezali na esika te na kati ya basani c'est-à-dire ba joueur tope na kati ya lisano ya football parce que soto ke na histoire toromona Papa Raphaël muto asalaka imana sanaka o to bengi le Love Club ba Mikado et consort donc asalaka on a idée ya qui cité mais qui si e kokota enfin ba mécanisme ndengo lobi e kokota na kati na idée qui cité yo bi état d'âme na oyibaka état d'âme yo za pasteur naza pasteur te état d'âme de to mesana biso sur état d'âme ya sport ndé naza mieux placé ya politique qui malheureusement na ebité ndenge basalaka na musique na ebité ndenge basalaka ya sport ndé na confirmer yo accompagnement moko ezalaka pour na football ezali papa ezali okomona ba joueur baye ma kolo kilo moko lango bozo que moi j'étais joueur moi j'ai joué au foot moi j'ai joué sur la ligne d'attaque numéro 7 numéro 9 Petit Aseki numéro 10 numéro 11 yangona wa takaka sans recul baza ko benga ngai Kalonzo ngai baza ko benga Kalonzo ba yebi ngai na niveau ya Kivu football mais ya koloba te ke voilà politique ou bien musique na ebité mais na football na ebike accompagnement moko boyezalaka mais di toyebi ba muso baza ko beta babale abeti yoku ata na 40 mètres azoti abi na 40 mètres papa yo même pas kutanga ba kombo na bango toyebi bango lo fombo te même avant lo fombo oui avant le fombo papa est-ce que yo mona ba miracle wana wapi non papa non na lobi même ya biso moko surtout le bien Mindele bazomona ngo oh le meilleur joueur oh Messi oh Ronaldo mais accompagnement ezali il faut boyer bakango na football accompagnement ezali moto moko te a contredire nga aya to fana biso mibale na télévision on ezali même na politique on ezali même na musique on ezali na niveau nyonso c'est ça la différence naza contre o bazolo baké mais beaucoup na biso c'est satanique là moi je suis contre mais aucun de la cimetière c'est satanique mais mosali ya Nzambe oya vrai mosali ya Nzambe akotia loboko na ye akolongola ba mvutema nyonso wana oyo ko bebisela obale mokolo yango wana ezali c'est une puissance de Dieu mais mosali ya Nzambe satanique te oya na cimetière wazana ba lion na kati ya nini ya église na ye bafanda liboso kuna na mesa na ye wana na kamani na altar na ye wana après bobimi tomona ki église moko pembe na biso toze baza place moko toza ko fanda na butu sentinelle wana moni lion mobimba bimi na place babasere bazalaka lion mobimba même passer na ko témoigner même boto akimi penza lobi mais c'est pas possible tala lion wana bimi akimi il est là tika ko zonga te tala play nini ya église wana ndenge zalaka ça veut dire quoi ça wana ko banganga nzambe ndabi makiwana obi jésus ndabi makiwana les lions de la tribu de Juda les lions de la tribu de Juda bon peut-être yango to ko lobata dame yango wana ya santé azali moto na Nzambe et d'ailleurs na kanisi soki Nzambe alingi na mikolo roya ezaka makambo Nzambe te Nzambe abikisi na makambo ebele abikisi libota na makambo ebele il faut qu'on reconnaître que Dieu existe papa soki yo lelo lobi ke Nzambe azali te ozali nde o balobaka kozanga koyeba ezali ndambo ya liwa puisque Dieu existe toujours komona moto aokozwa accident munene komona moto
envio baluki mais moto abiki ukomona mutuka penza finani penza boy moto abimi na kati ya mutuka wana mais wana kolobana na bikisi yo kisi ne bikisi yo na ndimite kisi bikisaka moto na ba niveau wana ezali toujours nzambe pe moyo tozo pe mawa o pe miawa sikoyo di omona ka elonga mo pepe soki omoni elongi ya mopepe omoni nzambe. Ah, mais elongi ya mopepe komona yango te nzambe mpe komona nzambe te na komona nzambe selo ekilamu na ye yo nde na komona nzambe azali awa soki olingi osala nga mabe nzambe so abikisi ngai okomona nzambe moto nyonso na mokili oyo aokolobaki atikali kolela nzambe ata mokolo moko te aza te papa wana na ye biso ya solo même oza na kisi na ye certain ah nzambe na ngai alors qu'est-ce que je peux dire Dieu existe il faut tozala nsima nzambe mais mpo na football nalobi boye eloko ya accompagnement wana ezali papa ezali namona yango na vivre yango na renforceka papa renforceka papa na Burkina Faso oyebi miracle ya Burkina Faso okotia bidenge nini lukuta renforcement ezalaki oki papa tia na mutu na wana eloko wana ezali na okotanga ba match nyonso te toyebi ba match ezali il faut bayeba yango ke accompagnement ezali na football mais il faut koyeba kobeta balle organisation pe malamu ezala okomona accompagnement eyo okotala na ndenge moko ya bien ebalani kitoko ebalani kitoko mais soki oyebi balle te papa accompagnement na ta osali ndenge nini ekoservir yo te nazoseka mpona nini donc na mwangonga moke bokozwa témoignage ya Willy est-ce oyi koyebisa biso soki makambo nyonso tomonaka na bale ezali makambo oyo esalemaka na moi to esalemaka déjà na butu na korépondre na volet mibale mpona compréhension esalamaka na moi tout comme esalamaka na butu na moi ezali lere bajoueur bazali kobeta mais préparation mingi esalamaka na bokoko bokoko esengaka moi te esengaka pokwa to bokoko ozali mutu ozali mpe na mayele ya koyeba ke sembola bato bazolanda oye mwa ba matiti ya bokoko kotia kokanga ke joueur asala boye te esala elingi yango te me na kati ya bale mpe ezali te ke liloba nzambe ekoti na kati po tozowelela mbuma oyo eza deja ya kowelela liloba nzambe eza na kati te donc so tocomprendre bien na kati ya lisano ya ndembo nzambe na kati azalaka te azali te facteur chance ezali mais na kati ya chance wana ntango ozoloba chance on ne comprend pas parce que ntango déjà bato bake na nzela ya kisi kisi yango na bokoko te ntango bake déjà na nzela ya kisi okobenga ngo sous chance vraiment bon mpo bakokuna mpe na ngambo bakokende pa kisi na bango mpe na bokoko na bango nga mpe nake pa bokoko na ngai chance nde esali sikoyo mais ya mingi oyo alekaki makasi na bokoko aleki ndenge outi koloba wana est-ce que okoki koyebisa biso bilembo to mpe basigne oyo ezali kolakisa biso ke pratique ya football pratique ya football ezali lié na basigne kabbalistique to mpe entre guillemets na occultisme de bondoki patobe yango bondoki ok oui ezali ndenge outi kotanga ke bana bazolanda bastar na poto na bastar oyo totalaka natangi nkombo ya Messi aza na signe na lokolo signe ya dessine wana ya bale to ezali vodu na ye tokokende joueur lokola Suarez soki achebi azobeze loboko esika ye ya dessine abezaka mwasi na ye to mwana na ye donc eloko wana yokoki koyeba ke bango mpe basalelaka bokoko na bango oyo ya biso nde eza na se ya bango nde eleki maka nini elakisiki ya biso eza na se ya bango nde likolo tokendaka kolanda professionnalisme wapi epa na bango seke oyo ya biso nyonso eza na se ndoki azotambola na butu na poso ya nguba ndoki ya mondele tomati ya viande seke ya bango eza kaka likolo nde toza kokopie bon yo otangi kaka bamessi otangi kaka baronaldo e consort bongo epa na bino moko awa bon joueur soko omoni na bandi na loboko akoti na mopwani swati na mosapi akangi bandage na loboko akangi na mosapi akangeli yango nini bon parce que elakisi ke ezali bondoki conseil nini yo kopesa na l'état par exemple to mpe na baeglise baeglise totika lisano wana ya ndembo totika football topekisa bana babeta lisusu ndembo te parce que ezoya na bondoki et au fait okozala d'accord na ngai ke eloko nyonso tu oyo ezalaka mpona succès esengaka sacrifice totika bango babeta lisusu bale te alors que football par essence ezali mpona culture physique
Bon, pour la kolobake to pekisa bana tozaka ka kopekisa oyo tokoki kosala te. Lokola ese salama déjà nzambe atika mabe na malamu etambola. Mokolo ya suka ye moko koyeba kozongisela mutu na mutu oyo ya ye posame etili ke soko poni bale oponi succès suka nango foka kosala bondoki. Place ya bato wana nyonso tu na kati par rapport na nzambe ndenge totanga ke suka na nyonso tu ezali nzambe a réservé bango nini pona yo poza chrétien ngolu na ye kaka. Merci. Merci. Mais si ko autant yo zolo ba mécanisme, il y a pas un danger, il y a pas un danger par rapport à ça? Non, danger mon côté ezali te na lobi boye. Yo moko ba aucun dépendant ba na lingala kibuli. Non, na lobi tant so comprendre que ngaite. Ezali boye. Yo moto il faut yeba singa na lobaki na yo awa. Est-ce que ta soko zui mécanisme wana? Oyebi kokumba te soko kumba. Okumba. Mais il faut yeba na lobali na yo. Ezali ka facilité ya mosala moko ya facile ezate. Misala nyonso za difficile. Eza difficile misala nyonso. Ok, il y a Santé Moulongoi. Nous vous remercions sincèrement d'avoir bien voulu répondre à notre invitation et surtout de vous être vraiment déployé pour donner des précisions à nos nombreux téléspectateurs concernant tous les artifices qui sont boutiqués par le noir et dans le noir. Chers amis téléspectateurs de l'émission Parallèle, je vous remercie. Thank you.